Merci, cher internaute, merci papa, mama, et merci beaucoup na basali na Nzambe nyonso tu oyo bozolanda émission oyo, papa aussi na bana na Nzambe nyonso tu. Merci beaucoup na Nzambe oyo abateli nga na yo, Nzambe oyo apesi nga na yo souffle de vie. Eza hasard te napusana lisusu pembeni na bino mpona kotalisa bino thème oyo tokolobela lelo oyo, rien que la foi, rien que la foi. Tomonaki ndenge nini Sara azalaki toujours na kondima, mpe na kondima na ye wana epesaki ye lifuti, mpe na kondima na ye wana epesaki ye mwana. Tomonaki ndenge otaki. Bien aimé, tozala toujours na kondima, rien que la foi. Kondima na biso yango ekobikisa biso, kondima na biso yango eza force na biso. Que ce soit bapasi ozomona, que ce soit makambo ezosimba te, que ce soit bazofinga yo, que ce soit bapesa yo nkombo na famille to na quartier, ndeko na nga, que ce soit ozobota te lelo, yebaki Nzambe alola aza Nzambe apesaka mwana. Yebaki Nzambe alola aza Nzambe apesaka élévation. Yebaki Nzambe alola aza Nzambe apesaka voyage. Yebaki Nzambe alola aza Nzambe oyo apesaka libala. Yeba Nzambe alola aza Nzambe oyo apesaka bambongo mpe apesaka misala kati na kondima. Baseka yo lelo, yo tayela Nzambe. Batonga yo lelo, tayela Nzambe. Eza na bato mosuku bazala na kati ya église, nga nabengaka bango baza badémon contrôle. Bayaka toujours kocontrôler, kotonga, koloba n'importe quoi. Soki oza na foi te, okoyisa kondima na yo. Yango na ntongo ya lelo naoloba na ndeko moko oyo olanda nga na minute oyo: kondima na yo ezala na maboko ya bato te. Foi na yo ezala epa pasteur na yo te. Foi na yo ezala epa mama na yo te. Foi na yo ezala epa papa na yo te, ezala epa ndeko na yo te, epa mobali na yo te, mpe ezala epa Nzambe akeli yo. Oui, toyokela basali na biso, bapapa na biso spirituel. Papa na nga spirituel akoloba na nga likambo boye, na oyokela ye. Ntango na oyokele, na oyokela yango Nzambe akeli nga, Nzambe apesinga pema na bomoi. Tokotanga na Matthieu chapitre 21 verset 22. Elobi na biso boye: "Tout ce que vous demandez avec la foi par la prière, et vous les recevez." Alleluya! Yo moto ozolanda nga, ndeko, nyonso oyo okosenga kati na kondima, okozwa ngo. Nyonso oyo okosenga kati na foi, okozwa ngo. Bible yango moko ezotalisa biso na kati ya Matie. Ntango ozobondela, bien aimé, bondela kati na kondima. Nzambe wana aza Nzambe asalaka. Ata lelo makambo no ezosimba te, yebaki elobi ekosimba. Ata lelo bafingi yo, balobi no mabe, yebaki bato oyo balobaki no mabe wana, lobi bakobetolo maboko. Nzambe alola ayokisa baoyo aye soni te. Bien aimé, que ce soit maladie ozobela wana, omoni ke baminganga balobi ke bango basuki, baminganga balobi ke bango baza na bango suna makasi ya kotraiter yo te, baminganga bazongisi yo na ndako, ndeko nanga, kobanga eloko moko te. Tia kaka kondima. Prière na yo ezala prière ya foi, prière na yo ezala prière ya kondima. Ntango ozotia kondima, bien aimé, nyonso ekozala facile mpona vie na yo. Nzambe nga nabondelaka, nabiki aza Nzambe akosaka te, batika kokosa te. Nzambe na nga akosaka nga te. Natuta atolo, nayebi bisika nini Nzambe na nga alokoti nga. Bien aimé, soki obandi kobeta histoire ya vie na nga, yo moto ofandi okokamwa. Soki obandi koloba vie na nga, yo moto ofandi okotangisa mai ya miso. Mais natalaka, natiaka toujours kondima na nga epai Yesu. Natala camarade te, natala mobali te, natala ndeko na nga te, natala papa na nga te, natala mama na nga te, mais Nzambe na nga. Baboti na nga, na respectaka bango. Bandeko na nga, nalingaka bango. Mais. Bien aimé, ata lelo nabali, nakolinga mobali na makasi koleka Nzambe akelinga te. Hey, mokolo moko te nosala yango te. Nakolinga makasi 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 ya koleka Nzambe apesinga pema na bomoi te, me nakolinga ye mpo aza mopanzi ya mopanzi na nga, mpo nga nabima na mopanzi na ye. Nakolinga mpe nakorespecte ye. Bien aimé, Bible ntango ezotalisa biso tozala na kondima, tozala kondima na nyonso. A combien de fois makambo ezokomela biso na bavie, Nzambe alola azobimisa biso molongi, Nzambe alola azobimisa biso vainqueur, Nzambe alola azobundela biso. Me nazomona mpe esalaka nga mpasi, okomona ndeko mosusu owuti na aksida oyo bato baminganga balemani yo, babondeli mpo na yo, obiki, opesi Nzambe mokongo. Bien aimé, opesi Nzambe mokongo, ke wapi? Bamisusu bakoma koluka kaka Nzambe soki aza na problème. Bamisusu bakoma koyaka na église so baza na baproblème, makambo na bango wana, okopesa prophète devoir ya kobondela mpo na yo. Bamisusu bakoma koyaka église mpo na lisakoli. Soki okoyaka église mpo na kotosa Nzambe akeli yo, soki okoyaka na église mpo na koyoka nini oyo Nzambe akolobela yo, bien aimé, ekozala malamu. Nzambe aza malamu, bien aimé, Nzambe aza bien. Ata lelo ozozanga, loba ozanga te, ezalaka na Nzambe wana. Nga nalobaka Nzambe akóma nyonso mpo na nga. Singa loketo na nga nde mabondeli ya vie na nga. Bien aimé, bato bakima yo, koyoka ngo motema pasi te. Bato bapesa yo mokongo, koyoka ngo motema pasi te. Mais tuta tolobake, naza na Nzambe atikaka bato te, naza na Nzambe apesaka moto mokongo te. Kotie lika na yo na camarade te, ke moninga na nga toliaka na ye, tomelaka na lie, mwana mama na nga. Bien aimé, lelo tuti tolo mwana mama na yo, lobi mwana mama na yo akotonga yo, lobi mwana mama na yo akosala yo mabe. Mais le seul moto akobundela yo eza Nzambe na bomoi. Linga Nzambe ndenge otutaka tolo wana mwana mama na nga. Zala na kondima na yo, ezala kondima ya foi, ezala kondima ya makasi, ezala kondima ya ane. Bien aimé, David ntango aki kokweyisa Goliath, azalaki toujours na kondima, azalaki toujours na kondima kokweyisa ye. Kozala lokola bana ya Israele te, bapesaki Yesu mokongo, atalaki te oyo Nzambe asala ye mpo na bango. Bandimela na bango kofukamela Nzambe, Nzambe ya bikeko. So totali na kati ya Lévitique, ezoloba makambo wana. Bandimi na bango bafukamela bango nzambe ya bikeko, me babosani oyo Nzambe abimise bango na kati ya Egypte. Bien aimé, kondima na oyo otie wapi? Foi na yo otie wapi? Ala Nzambe, tosalela Nzambe na bosolo, tosalela Nzambe kati na kondima, tosalela Nzambe na bolingo. Aza Nzambe atikaka te, aza Nzambe abwakaka te, aza Nzambe asala makambo ya minene. Alléluia. Le puissant incomparable, le puissant Adonai. Natutaka tolo, nolobaki na Nzambe aleki nyonso na se na mokili oyo. Bien aimé, na ntango oyo, ata pasi ozomona, ata maladi oyo obike, ngai nakomi na ngai na suka. Combien de personnes babwakela bango bambaso, bambaso esila na nkombo na Yesu? Combien de personnes babwakela bango bapese, babwakela bango banzoko, bakenda na hôpital, esimba te, bayeka na nkombo na Yesu Masiya, bazwi lobiko, parce que aza Nzambe, parce que aza Nzambe oyo asalaka. Alleluya, alleluya, alleluya! Nzambe aboye, nakozwa ye wapi? Nzambe. Nzambe boye nakozwa ye wapi? Kotia elikya na yo na mobali te. Kotia elikya na yo te mpo moto wana apesa yo mbongo te. Lobi akokata façon akopesa yo mbongo, bien aimé. Mais Nzambe apesaka mbongo esilaka te, eza Yesu Masiya. Nzambe apesaka bozwi oyo esilaka te, eza Yesu Masiya. Ata lelo ozovoyage te, nani yango akoyebi soki ndeko na voyageaki, avoyage na place na yo? Aza te, aza te. Ata baninga bazotonga immeuble, nani yango azoyebisi yo place ndeko na to moninga natongi immeuble wana, atongi na place na yo? Aza te. Ngonga na yo ntango ekobeta, ekokamwisa mokili. Ngonga na yo ntango ekobeta, bato bakobeta olo maboko, bakondima te eza yo, bien aimé. Ebele bakolobaki asimbi kisi, mais yo olobaki: ngai kisi na ngai eza Molimo Santo, kisi na ngai eza se ekulusu ya Yesu Masiya. Aza Nzambe. Tozala toujours na kondima, bien aimé. Kondima na biso ezala monene, kondima na biso ezala monene. A chaque temps nazala songa mona obondela bi Nzambe alola apesanga motema bomama ya kosupporter makambo. Bien-aimé, motema oyo osupportaka makambo wana, zala mpe na kondima. Ta likambo wana ewumeli, okozwa. Nzambe alola ayokisaka bana ye soni te. Aza Nzambe. Okomona mama ya 52 ans, mama ya 52 ans, mama ya 58 ans, mama ya 60 ans, akota ménopause, aboti mwana. Bien-aimé, bien-aimé, mela na yo potopoto ezanga sucre lelo, lobo okomela potopoto na linzanza miliki oyo kutu yo ndimaki te, parce que ozalaki toujours na se ekulusu ya Yesu, parce que bandaki kosalela Nzambe, ozosalela Nzambe kati na kobanga ye, ozotambola kati na kobanga Yesu Masiya. A combien de fois tomona baserviteur de Dieu, ozosalela Nzambe, mais kindumba ozotika te? Eh, yaya, tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Bible ezoloba na biso tozala na kondima que ça soit ata likambo yango ekumeli, okozwa résultat. Ata likambo yango ekumeli, élévation divine ewutaki epa Nzambe akelinga na yo, ewutaki epa Nzambe apesinga na makasi. Alleluya, alleluya. Yo moto ozolanda nga na minute oyo, tout acte oyo olobaki naza na Nzambe, aza Nzambe, aza Nzambe na bomoi. Tout acte oyo olobaki naza na Nzambe, aza Nzambe makasi. Tout acte oyo naza na Nzambe, apesaka bomoi. Tout acte oyo naza na Nzambe, apesaka esengo. Tout acte oyo naza na Nzambe, apesaka élévation. Tout acte oyo naza na Nzambe, onga napesa, onga natiaka foi na nga, onga nazalaka na konzima, mpo aza Nzambe asalaka. Aseka o lelo, bapesa okombo, babenga yo ndumba, otelobi: nga babengi nga ndumba, nga balobi naza ndumba. Bien-aimé, ata bafingi yo ndumba, ndumba wana akomaka mwasi ya lokumu. Ndumba wana akomaka mwasi oyo bato batielaka motema. Ndumba wana, bango wana bakoma baserviteur de Dieu. Ndumba wana, bango wana bakomaka bamama pasteur. Ndumba wana, bango bakoma baprophétesse to baprophète. Ndumba wana, bango basala makambo ya minene. Lelo oyo mwasi ya ndumba ayaki kosokola Yesu makolo, apesaki libonza koleka mabonza nyonso, azwaki malaso na parfum na ye ya cher, ayaki kosokola Yesu makolo. Lelo tokoma kotanga kombo mwasi ya ndumba wana. Bongo yo oyoka motema mpasi so babengi yo ndumba? Oyoka motema mpasi te. Afinga yo, batonga yo, baloba n'importe quoi, talela Yesu Masiya, talela Nzambe na bomoi. Zala na oka toujours na kondima, mpe kondima nde yango ekobikisa yo. Problème nyonso ekokomela yo na vie, Nzambe nde apesaka solution, Nzambe nde apesaka lobiko. Kanga miso na biso. Yesu ndekola bolingo, yo olingi nga mingi, yo okufelaki ngai, otalisi nga nzela, yemba aleluya nga nalingi Nkolo ye Yesu Masiya, aleluya na ye, aleluya na Yesu ngai nalingi Nkolo, nga nalingi Nkolo Yesu, aleluya na ye, nyonso mpona yo Nkolo Yesu, nyonso mpona yo Yawe, lelo napesi elaka kosalela yo. Nabengi nyonso epai ya Papa na nga, mokili oyo nyonso epai na yo Yawe, lelo napesi elaka kosalela yo. Bien-aimé, na ntango oyo, ntango oza na ndako, yo moto ozolanda nga na ntango oyo, zwa esika moko ya malamu mpona kobondela. Soki okolala na se, olali na se. Soki okobuka mabolongo na yo, obuki mabolongo. Soki okotelema, otelemi. Bien-aimé, kende kosenga mawa na Nzambe ezala likolo na yo. Loba: Nzambe, ngai nayeba na yo, olimbisa nga. Ngai nayeba na yo, oyokela nga mawa. Bien-aimé, parfois bato ebele babandona misala na Nzambe mpo bamonaki ke babandaki kozela mingi, Nzambe aopesa bango te. Kondima na bango ezalaki moke. Banzambe, limbisanga mpo na bandona ye misala na yo, limbisanga. Bien-aimé, loba na Nzambe ayokela yo mawa. Tobondela kombo na Yesu. Seigneur mon Dieu, Papa, na epa na yo Yawe, Nzambe ayokaka mawa, Yawe Nzambe alimbisaka, Jésus. Papa, na ntango bandeko bazolanda nga na minute, okolo Nzambe ke na kolimbisa, Jésus. Nzambe alola, yoka mawa Yawe, yoka mawa Adonai, yoka mawa incomparable, Jésus, yoka mawa Nzambe alola, Kolo, na baoyo nyonso tu babandona ye misala na yo. Seigneur mon Dieu, yoka mawa Nzambe alola, na baoyo bazali na kondima mokeke yo kosala. Nzambe Papa, balanda makambo mokili efuti bango eloko te. Bien-aimé, kende kobondela, loba: Nzambe alola, na ye epa na yo. Nzambe alola, yokelanga mawa parce que tu es présent, yokelanga mawa parce que tu es puissant. Obandela ye misala na Nzambe, yoba Nzambe alola yokela yo mawa. Aza Papa alimbisaka. Nzambe alola, toye Papa, nga na ye, oza Nzambe mawa. Yawe, limbisa. Seigneur mon Dieu, limbisanga. Nzambe alola, limbisanga. Seigneur, limbisa ngai. Seigneur mon Dieu, yokelanga mawa, yokelanga mawa. Yawe, yokelanga mawa. Seigneur mon Dieu, Papa, sunganga. Kolo na bilaka, Papa, kondima na ngai ekola. Yesu Masiya, Nzambe alola, sunganga. Seigneur, kondima na ngai ekola. Seigneur mon Dieu, pesanga motema monene akosupporter makambo. Papa, pesanga motema monene. Yawe, pesanga motema. Bien-aimé, bondela, loba: Nzambe alola, peso motema akosupporter makambo, que ça soit kozanga, que ça soit baproblème. Nzambe alola, asunga yo, apesa motema monene ya kosupporter. Ozala. Tozala toujours na kondima ke aza Nzambe oyo asalaka. Tobondeli na kombo na Yesu, bondela. Oza Nzambe, Seigneur mon Dieu, okotikala Nzambe likolo ya banzambe nyonso. Alleluia shama, alleluia incomparable, alleluia nana stone kamba katana kala studio inekendeli kala babata kala yastine yanda kelo tala kala stone teke jiopa ikondele kala la stone jaba kala bade tele studio inana kotere kaba baba ba ikrende la stone tele kala sande tele kala inana tele ko baba baba alleluia yesrendo le kala stone tele kala shama ende tala kola stide alleluia de kola la stone da kaba bade tele Alléluia, Jéhovah Shammah. Alléluia, incomparable Adonai. Alléluia, Seigneur mon Dieu. Tu es puissant dans ma vie. Tu es puissant, Adonai. Tu es puissant, tu es puissant. Tu es puissant, tu es.